Tozoloba Nzambe akoma basala Nzambe bainterview babike loi, Nzambe alongoli yango te, aye kokokisa na kati ya mobeko. Lelo soki naoteya na kati ya lingomba ya Nzambe, je prêche pas les hommes, nazoteya épouse ya Christ, parce que na temps toza Yesu, ye nde aza chef ya lingomba, c'est lui la tête. Je prêche les femmes. Pourquoi nazokointerroger yango? Parce que totalaka partie ya lettre ya makambo mpo na loba, tokendaka nango na molimo te, tomema yango na révélation te. Aujourd'hui tozomona église nde aza mwasi ya Yesu Masiya. Donc soki tozoteya, tozoteyaka épouse ya Christ. Que Dieu vous bénisse. Merci beaucoup, merci beaucoup, ma soeur. Mais arépondre biso te, fallait répondre: est ce que mwasi akoteya be akoteya? Azokende na sens wana ke mwasi akoteya sida. Yo ozolanda bango bien te ntango azobeka. C'est peu dans les... Non, mais nga nazolinga nde conclusion, naolinga conclusion. Ouais, donc ok, c'est bon, ma soeur. Ah, akati nano te. Oui, mwasi akoteya mpenza, nga nasoutenir yango. Mwasi nasoutenir ministère ya mwasi. Amen, amen, mama, Nzambe. Voilà, bandeko, lokola alobi amen, toza su na place ya kokende te to place ya kosolola lisusu. Prophète oyo Ezekias Mbuku apesi baverset ebele oyo ezolakisa ke mwasi il faut ateya. Na baverset biblique nyonso apesi, ata verset biblique moko eza kocorrespondre na makambo azoloba eza te. Ndenge na bacommentaire namoni bazoloba na ye obimi libanda, oyebi eloko te, tout ça. Donc prophète oyo Mbuku, c'est un aventurier. Donc soki mutu neti e Alimia na Ifonge bazocorriger yo, bato bayebi parole te, mais en vertu de quoi tu te déclares être prophète? Alors bandeko, bokolimbisanga, nalalaki na nini, na ventilateur. Alors bokoremarquer ke naza na rhume, mais soki ekocontinue kosala, nakozala obligé na kata mission. Mais vraiment eza important na répondre lelo en bref mpona ke na bino mwasi aza na droit ya koteya te, atelema liboso ya mibali, abanda koprêcher bango parole. Mwasi akozala pasteur te. Mission ya pasteur eza nini? 1, koprêcher parole de Dieu; 2, délivrer les captifs; 3, guérir les malades. Donc soki bozolobaki mwasi aza pasteur, akoki kose limiter te kaka na koprêcher parole. Il faut à libérer les captifs, c'est-à-dire délivrance, et puis à guérir les malades. Alors tâche wana eza ya mwasi te. Vraiment eza mawa ntango moto azobima na média, na baréseaux sociaux, balanda ye monde entier, alors que c'était un aventurier, ayebi ete eloko moko te. Mais eza mawa. Na reprochaki ye dernièrement na video na ngai, nalobi un pasteur akoki koprêcher makambo ya anniversaire te. Bato babengi ngai, balobi arépondre ngai, mais alobi te ke yo okosi. Tozozela ye alobaki non, yo okosi. C'est ça qu'on appelle dénoncer. Dénoncer eya te oya kokritikaka bato ya bato oyo bayebaka banzembo to soki kokritike bango. Non, kodénoncer, il faut olakisa mabe oyo nga nasali. Ozwi Bible, olobi non, yo olobi awa eza boye, mais eza boye. Wana bana Nzambe toza koéclairer bango. Mais kodénoncer ezalaka discussion te. Kodénoncer eza correction, un acte d'amour. Alors bandeko, avant tokɔta na baverset, parce que namoni motu moko apesi ye baverset ebele awa, apesi ye na correction ya nde basali ye, bapesi ye 1 Corinthiens 14 33 à 35 verset, 1 Timothée 2 12, Apocalypse 2 20. Bato bazocorriger ye, bazocorriger ye bango to apesi baverset oyo. Mais ngai nabanzi lelo na kokɔta mpe nayebi te so na kokɔta mpe na baverset, mais baverset moko ya kolakisa ye soki ndenge nini. Bandeko, bozoloba toza na temps de grâce. Temps de grâce ebandaki mokoni? Boyebisa biso, temps de grâce ebandaki mokoni nini oyo epesi mwasi droit akoma pasteur? Temps de grâce ebandaki mokoni? Ndeko na nga, avant okende na classe, il faut ozala inscrit, okota na classe wana. Avant okende na société kotravailler, il faut ozala recruté. Jésus-Christ n'a pas recruté les femmes. Aucune femme Jésus-Christ a recruté. Oh, non, il a recruté aucune femme. Toza na verset moko te na temps de la grâce, ntango Jésus-Christ aza susu te, eke mwasi. Aza koprêche parole. Tozomona mama wana azotanga, mama na ye biloko te oyo apesi soki Romain komi wana, mama wana ye biloko te. Toza komona mama azosite balidi banani. Tozoloba likambo ya pasteur oyo akoprêche na kati ya église, tozoloba likambo ya servante de Dieu te. Diaconesse aza servante de Dieu. Na Bible boza na verset moko te oyo na temps ya grâce mwasi azwi Bible na kati ya assemblée aza koprêche. Verset wana bokoluka ngo ndenge nini? Verset wana eza te. Alors nalingi tobima na moke na Bible, tozala na baexemple ya mokili, hein? Mwasi, yo obali mwasi, mwasi aye na ndako, tozwa kaka sikoyo samedi na dimanche, nani moto alamukaka avant? Tokende mosika te, mwasi. Ntango mwasi alamukaka avant, alamukaka avant mpo na nini? Abongisi ndako, akomboli, asukoli basani, asali misala boye, aye asali bino ti mpo bomela. Mwasi ake kosala mosala na ye. C'est pas pour rien qu'alamukaka avant. Ezala mwasi yango obali ye mwana moke, mais omonaka mpo atiki na mbeto, ye wana akei akobanda mosala na ye. Ntango ye azosala mosala wana, mobali ye mosusu alali na ye obia azosala balecture na ye. Tozokende na baexemple ya mokili. Bokofanda 9 mois, 10 mois, mwasi akomi na zemi, bomona ye wana maternité ake, elle ramène bebe moko, akoti na kati ya ndako, bokomi 3. Mwana wana abandi komela lait, abandi koyeba koloba, abandi koyeba kotambola. Bomona mwana wana akepa mama, mama pipi, akepa papa te, akepa papa te, akepa mama, mama pipi. Bomona mama atelemi, akei. Okomona poko ya boba kaka mama avandi na papa, akoya pa papa te, akepa ya mama, mama kaka. Omona mama atelemi. Bolingi kolia na pokwa, mama okende cuisine, ayeli bino biloko bole. Ntango bosisa kolia, akei so na cuisine kosala mosala na ye. Mosala na ye yango wana, kocharge motu te. Bolandaka bien, mosala na ye yango wana. Un certain temps, bomona akei so na maternité, azwi so na mwana mosusu, bokomi 4. Ndenge mwana wana kuna bandaki kosala, ndenge mwana oyo mpe azosala. Donc mwana aza moke, motu te alobi na ye ke mosala ya mama yango oyo, mais ye moko azokendeke epai ya mama, pipi, kaka, j'ai faim, tout ça. Azokendeke epai mosala ya mama. Akomi na bana mibale. Bon, mpo na mwasi ya moluba na mobali ya moluba, so boboti bana mibale na bobandi te, parce que baluba mpo abanda kobota, il faut d'abord 5. So aboti 5, là bayebi ke ah, sikoyo tobandi kobota. Mais soki ezaka moko, mibale, c'est pas la peine. Bandeko, bomoni mosala mwasi. Alors est ce que bino boso komona nzonzi ya mwasi? Nzonzi ya mwasi elaka te. Pourquoi? Tozwi susu wana bambuta za bantu bamikolo babisa biso ke mwasi atongaka mboka te. Vrai ou faux? Alors moto atongaka mboka te akende kozala pasteur. Oyo bato bazoloba ke mwasi atongaka mboka te akende kozala pasteur. Bandeko, napesi bino kamwa baexemple moko ya moke oyo mwasi aza charge. Et puis soki alamuki na ntongo wana, tika apoko ya po apema. Soki abandi kokola, aboti mwana mwasi, à partir ya 40 ans omona akomi koko, abandi koyede susu. Donc mwasi aza trop prise. Yango nomoni awa na Mpoto bafutaki mbongo ntango azobokola bana. Alors motu aza na misala ebele, okende sikoyo kokotisa ye na mosala ya molimo oyo abalobunda na bandoki na misala na ye oyo asalaka ya bana. Qu'est-ce que vous comprenez pas? Avant tozwa verset biblique, botala ndenge mwasi aza chargé, hein? Botala ndenge mwasi aza chargé. Toute la journée, elle fait que travailler. Toute la journée, elle fait que travailler. Alors bolingo okoti na misala wapi? Jésus akizoba te, n'a pas recruté une femme. La seule femme oyo akoka kozwa mosala na Nzambe na Bible, c'est Marie de Magdala. Après sa délivrance, partout où Jésus partait avec les disciples, elle était là, azoyoka baenseignement. Mais ntango Jésus atindi badisciple na formation, deux baki na koprêche, Jésus atiaka Marie de Magdala te accompagne bango, basala yango te. Alors ntango Juda akendaka mpo baremplace mibale, mibale oyo bazwaki mpo baelire bango bazalaki mibali, donc mwasi batiaki ata te azala wana mpo baelire ye, non. Mais pourquoi bolingi kobebisa, bolingi kokotisa makambo oyo eza na Bible te? Boya koloba ko je prêche l'épouse. Épouse oyo ozoprêche ebandika na 1900? Yebisa biso, épouse oyo ozoprêche. Oh, maintenant je prêche l'épouse. Épouse ya ebandi quand? Yebisa biso date oyo ebandi. Tala, soki boyebi liloba te, boyaka embrouille te. Alors nakolukela bino baexemple so mibale. Nini na nga ezaka ya 30 minutes. Prophète na bino oyo, faux prophète na bino Ezekias, apesi baverset awa. Nakopesa bino baverset yango. En tout cas eza mawa, baverset nyonso ye apesi. Ola, oh là là là, baverset nyonso ye apesi, ata verset moko eza na concordance eza te. Nabai nazwi yango awa. Alors tika napesa bino kamwa baexemple ya moke ya mwasi aza koprêche, hein? Toyoka nano. Kata telefone, kata papa, papa, kata, kata pele, kata. Kata ngo, kata ngo. Ah, mais ndenge nalingi ebebisa biloko oyo, c'est pas possible ça. Oh là là. Kata yango, ala droite, kata yango. Oza na droite, mama, kata yango. Tokoyoka yo te, oza ndoki, toza na sia koyoka yo te. Oza guru, oyoki? Oza guru, misala ebimisi polele. Monde entier bakoyeba yo. Osombisi mama Nicole te, Jésus Christ. Bakundaka Jésus te. Bakundaka Jésus Christ te. Naza koni na monde entier mpo na information na mama Chantal. Bato bazobenga nga de partout na monde entier. De partout na monde entier. Donc kobenga kutu te mpo oza guru. Bongo guru. Donc mission mipolele, oza mosala ya Nzambe te, oyaki mpo détruire église na ngai. Oyaki mpo détruire église ya Nzambe, oza guru. Oh, voilà. Obenga kutu, oza osila soni, hein. Osila soni mpo ozobenga mpo osila soni yo. Osila vraiment soni. Papa Papi Gen, oba kutu okoti na appel te, faut okata ye. Okoti na appel te. Eh, okoti te. Misala ebimisa mipolele. Mama Mimi, na répondre boye. Sikoyo bato bakoyeba ke nani alobi vérité, na nani akosi, bakoyeba yango na émission oyo. Omoni ndenge esu yo, hein? Orépondre mbangu, mwana nzambe akendaka mbangu te. Osaleli nga émission ya une semaine. Avandaki kimia na baprière na bajeune na nga, nazosambela. Omoni ndenge esu yo, hein? Moto ya misala kutu. Bokosilisa yango, ya il aura des morts. Bokosilisa yango. Voilà. Alors, ndeko, Mbuku, omoni comportement ya mwasi? Omoni comportement ya mwasi? Hein, ndeko, omoni comportement ya mwasi oyo ozoloba azala mosali na Nzambe? Mwasi aza na motema ya patience te. Mwasi motema ya patience azalaka nango te. Oyoki ndenge alobi na suka nango, bato bakokufa na kati ya media. Azobenga moto ndoki na kati ya na nzela ya media. Alors tolongo wana, toye siko awa. Landa, landa baba. Jipe ekwei. Alors ndeko Mbuku, omoni bato yo ozobenga ke bazala bapaster na kati ya eglise, jipe ekwei. Omoni, hein? Jipe ekwei. Tolongo wana, toya so na mosusu. La femme a été créée pour attirer. E motu oyo basalaki na beauté wana atiraka mibali, akino vandela, akino telema liboso, abanda kotya maboko, tout ça. Tozokende, hein? Tala oyo. Alors prophète Mbuku, omoni bato ozoloba ke fo aza mosali na Nzambe, abengi mobali, alobi ya kofiba no libele na nga na eglise ya mosali na Nzambe, abengi mobali, alobi ya kofiba no libele na ngai. Bato yo ozoloba ke il faut aza mosali na Nzambe, azala pasteur, tala bango wana. Mawa, eza mawa soki yo ozomibenga prophète, oyebi liloba ata moke te. Et puis mission ya prophète eza nini? Ministère ya kodénonce eza te na Bible. Ministère ya kodénonce ezalaka te na Bible. Soki oyebi verset bazoloba na yo oyo eza ministère ya kodénonce, benga nga, napesaki numéro na nga bien, eleki aloba. Alors na église mosusu, mwasi liboso aza koprêche mateya, bazoprêche mateya pa akomi impur. Yokaka bien, akomi impur. Ah, akimi. Oh, ah, akimi liputa, tout ça, pouf, akimi. Mwasi ake korégler na kati ya église, pasteur arégler, akimi. Mais nayebi te soki oza na mwasi na ndako, soki oyebi mwasi to oyebi no mwasi te, hein? Bacritère nyonso wana yo lobi na bimiso na libanda ya Bible, hein? Moke bo tozonga bacritère ndenge ya mwasi. Yo oyebi mwasi te. Bible elobi na biso, yo mobali oza chef ya femme, alors yo fo fukama, mwasi apose liboko mpana ezala imposition de main. Ntango balobi pasteur, c'est-à-dire un pasteur, la mission d'un pasteur, d'abord de prêcher la parole de Dieu aux pauvres, de libérer les captifs, c'est-à-dire la délivrance, et puis de guérir les malades. Ce n'est pas qu'il y a kaka mpona prêcher, non, il faut asala mosala wana nyonso. Oyo mosala ya Nzambe ya pasteur asalaka biloko nalobi te, aza pasteur te. Neti yo oza no prophète. La plupart ya prophète boto atya badésordre. Oza no prophète, ozokende osala makambo ya pasteur. Oh. Tolanda banatan, tolanda baeli, tolanda bamoïse, tolanda banani, baprophète, baabraham. Oyo osala yango, bango basala te. Oyo osala ya kodénonce yango na bango basala te. Mboka eza na mobulu kuna, Nzambe azoloba eloko te. Mboka eza na mobulu, Nzambe azoloba eloko moko te. Alors nabanzi mpo na yango tosisi. Tala bato ozoloba kozala basala na Nzambe, ata nde base comportaka, tala. Moko, toutes les femmes sont pareilles. Omoni bamisali na bango, toutes les femmes sont pareilles. Kokasa te ya yo aza exceptionnel beni, non, elles sont pareilles. Alors sikoyo nalingi na bando kamwa moke moke na liloba. Mbuku, la Bible nous enseigne: l'homme est l'image et la gloire de Dieu, tandis que la femme, c'est la gloire de l'homme. Nayebi te soki ozo comprendre oyo azoloba no pasteur, hein? Prophète te. La Bible nous enseigne: l'homme est l'image et la gloire de Dieu, tandis que la femme, c'est la gloire de l'homme. Tika nalukilo baverset. Aucune prophétie de l'Écriture ne peut être un objet d'interprétation particulière. 2 Pierre 1, 20 à 21. Parce que yo soko interpréter liloba na ndenge na yo, Bible interdire yango. Bible interdire yango. Okoya na interprétation particulière oyo yo te. Yoka 1 Pierre 3, 7 ndenge lobi. Tokenda na 1 Pierre 3, 1. Femme, soyez soumise à vos maris. Ba Bible ezolakisa yo supériorité ya l'homme par rapport à la femme. Oyo ezoloba ke mobali akofukama te, mwasi asala imposition de main. Supposons ke mwasi wana oyo te kokima, aza kosala mobali imposition de main, mbala moko mpe azokoma impur. Eoza ndenge nini? Yebisanga soki oza ndenge nini. Tala ndeko, soki oyebi liloba te, fanda. Yo oza prophète, oza pasteur te, oza pasteur te. La plupart ya prophète kaka bayebi liloba te. Moto azokorige yo alimia na ifonge, balobi ke ministère ya mwasi elaka te na Bible. Mais c'est vrai, mais c'est vrai. Tala. Bato bakorige yo, quelle honte! Tala bato bakorige yo. Est ce que nga vraiment nakotia liloba na nga, moto akorige nga ifonge na alimia, hein? Est ce que nga nakotia liloba natie pan, moto akokorige nga ifonge na alimia? Ah non, wana naza pasteur te. Toke, namoni yo, toke na 1 3 7. Marie, montrez à votre tour de la sagesse dans vos rapports avec vos femmes comme avec un sexe plus faible. Na bato tanga Bible bien te yo. Hein? Kozwaka mwasi neti yo te. Mais mwasi aza neti yo te. Mwasi basala ye po attirer. Moto akoki contester yango te. Mwasi basala ye po attirer. Ozo comprendre? Mwasi aza imprévisible. Bokozala bien boye bu makambo echanger. Bomoni jupe ekwei na église, eh? Mama pasteur, jupe ekwei na kati église. Mama pasteur azwi libele, abimela na yo yango. Misala na bango yango wana nde misala na bango yango wana, kotia bango na mosala ya makambo Nzambe te. Ntango mama wana azoleka, azoloba balidi, mais azotanga na bana mosusu wana badiagonese. Diagonese aza boye église. Qu'est-ce que vous voulez m'apprendre? Diagonese aza nani? Oyebisaka diagonese aza nani? Baza bato basala misala na église. Oh, mais nayebi te so bozoyeba pasteur aza nani. Ntango Jésus Christ azoloba na Pierre pe mes brebis, mais azoloba na basi te. Bokende partout kosala badisciple, mais il dit ça aux hommes, il dit ça aux hommes, azoloba na mwasi te. Oyo akolobaki premier évangéliste ezalaki mwasi, eza mawa mingi. Évangéliste ezalaki banani? Évangéliste ezalaki banani? Tu confonds parler et prêcher la parole. Ah, eza mawa mingi. Buku eza mawa mpo na yo. C'est vrai, eza mpenza mawa mpo na yo. Ozoparle biso awa, zela tokende awa. Ozwi Debora na Juge 4 9, non, Juge 4 3 9. Namoni mpe mwana si mosusu mpe alandi yo, ye mpe azwi Juge, azoparle biso na Debora. Mais c'est regrettable. Est ce que Debora azalaki pasteur? Est ce que Debora azalaki pasteur? Mais Debora azalaki juge, ça s'arrête là. Na Israël, Debora azalaki pasteur te. Ah, en tout cas oza na niveau moko très bas. Mais nayoki interview na ondire oza universitaire, mais eza ya mawa mingi. Tolongo wana, oye koloba Joël 2:28 na Acte des Apôtres, nga na bakisi 2:17: vos filles, vos fils et vos filles prophétiseront. Mais prophétiser, ce n'est pas prêcher la parole. Oh, mama na ngai ye oyo baverset yo prophète oye nango, vos fils et vos filles prophétiseront, c'est pas prêcher la parole. Pesanga kombo ya prophète ya mwasi na Bible aprêchaki parole. Pesa te. Jésus kutu azalaki na prophète. Jésus, nayebi te prophétesse nini ye atraitaki na ye na Nouveau Testament. Nayebi te soki oyebi ye. Ah, Nzambe na ngai ye. Heureusement boyebi ke bacongolais baza na bango bazoba. Yango wana bokoma kobima ebele mpona kokosaka bango, parce que boyebi ke baza bazoba. Parce soki bazalaki mayele, bato neti bino bakolanda bino te. Soki bazalaki mayele, bato neti bino bakolanda bino te. Na suksi ono te. Voilà. Alors toke na Acte des Apôtres 1 13 à 14. Opesi verset oyo, olobi parce que Marie de Magdala, Marie mère de Jésus, bazalaki na chambre haute na baapôtre kosala prière. Donc ce sont des servants de Dieu, ce sont des pasteurs. Oh, mais dit yo, nayebi te so outi wapi. Est-ce que yo yebi chambre haute elingi koloba nini? Donc oyebi na yo te que signifie chambre haute. Eza mawa mingi. Na kati ya ndako lie moko sacré bazwa basalaka baprière, yango na babengaka chambre haute. Yo nako koenseigner yo parole, oyebi eloko te. Chambre haute yali même yo na ndako na yo, soki opona place moko mpenza ya solo oyo bona kopriaka heure nyonso, Nzambe apamboli yango, bakobenga yango chambre haute. Cela ne donne pas droit à la femme sikoyo aparticipaki wana akoma pasteur. Ah, mais yo oza ndenge, hein? Donc Alimia na Ifonge baza kocorriger yo. Ah, nayebi te so na baniveau banani yo. Donc soki yo osambelaka epai ya tata oyo mbuku longwa, ayebi eloko te ata moke. Baverset nyonso apesi, ata verset moko te oyo eza conforme na liloba li alobi. Mama na alobi mwasi aza na droit ya kozala pasteur. Alobi Nzambe apambola yo. Donc il accepte des choses, des bêtises comme ça. Eh, mawa. Alors ok, na 2 Corinthiens 5 17, si quelqu'un est à Christ, devient une nouvelle créature. Donc ce verset donne droit à la femme ya kozala pasteur, et ça, c'est malheureux pour toi ya pasi, hein? Mais soki tokei na oyo bapesi yo awa na 1 Timothée 2 12, moto alobi yango eza Paul. Oyo alobi oyo mpe eza Paul. Oyo alobi ke mwasi aza na droit te eza Paul. Oyo apesi verset oyo eza Paul. Ah, mais comment moto akozala zoba ti na niveau ya boye, aza komiloba prophète? Baverset nyonso opesi, ata moko ya juste eza te. Ah, Nzambe, eza mawa. Ngai naza na disciple na ngai moko awa, nayebisi clairement na biso: okona osambela mpe ya mwasi, alors nazobengana yo, nazobengana awa, nazobengana yo. Sikoyo otika te, nabengani yo. Femme nyonso soki omoni aza na église, aza pasteur, atia bato maboko, aza na esprit ya Jezabel, ele dans la sorcellerie, neti bamama Kalanga, basharufa ba 100 jours, baoyo omoni ya soki Nicole Kanda, bango nyonso wana, ce sont des bato oyo baza na sorcellerie, parce que combat eza ya kosakana te na monde ya ténèbre. Alors mwasi, misala aza nango ebele, akota misala oyo bano combattre ye, mais akoka te, akoka te. Yango bomonaka la plupart ya basi baza kuna te. Bakalanga bacombattre te, ele dans la sorcellerie. Sharufa bacombattre te, ele dans la sorcellerie. Nani oyo, mwana oyo nani, Nicole Kanda, bacombattre te, ele là-bas. Oyo nani osusu, nani, 100 jours, mama 100 jours, ele là-bas. Tomonaki nani mosusu ya mama oyo ya combat. C'est normal. Mais yo oza na kindoki te, oza sataniste te, komeka te baloba na yo kozala mosali ya Nzambe ya mwasi pasteur. Bakoboma yo, mais bakoboma yo. Bitu mwana okokango te. Otala kolamba, otala okipe mobali na yo, otala kosokola bilamba, otala misala ya boye bakoko. Ah, mais non, non. Na Bible oyo toza na temps ya grâce, na Bible toza na verset moko te oyo tozomona mwasi aza kokende, aza koprêcher mibali na kati ya église, eza te. Boye nango na 1900 na bamiyibi. Verset wana eza te, verset wana eza te, kotikalaka mpe kozala te. Toke awa, boyoka ndenge balobi na Genèse 3 16: "Tes désirs se porteront vers ton mari, mais il dominera sur toi." Genèse 3 16. Badésir nyonso ya mwasi ekokweya kaka na nzoto ya mobali, e mobali akodominer sur yo. Mobali oyo akodominer sur yo, aya kofukama mpa na yo, osala imposition de main. Mais parce que soki oza pasteur, il faut sala imposition de main. Soki oza pasteur, ose limiter donc prêcher parole te, faut sala imposition de main. Imposition de main na yo ya impur, okonosala mpa nani? Ya impur, okonosala mpa mobali. Basi wana bazoloba parce que bamoni ke yo izoya koluka baclient, kosepelisa bato en dehors ya Bible. Non, nga napresaka te epa na nga, mpo mwasi apa na nga, basi basalaka te na ministère na nga. Ano, mwasi asakanaka te. Nga na koprêcher parole ndenge eza na liloba. Olingi te, oke na yo, mais na koprêcher parole te mpo nasepelisa yo, olinga ngai. Mais non, nayebi te so église na ezosalaka ti lelo. Alors, à cause de l'homme, la femme a été créée. L'homme n'a pas été créé à cause de la femme. Ok, la femme est la gloire de l'homme, mais l'homme, il est l'image de Dieu et la gloire de Dieu, tandis que la femme, c'est seulement la gloire de l'homme. Napesa verset na banzi. Alors, l'homme a été créé pour 1 Corinthiens 11 9, 1 Corinthiens 11 1 à 10, 1 Corinthiens 11 7. L'homme est l'image et la gloire de Dieu. Napesi yango, l'image et la gloire de Dieu. Alors akende kofukama epai ya mwasi, ale mwasi parfois impur, asala kwa imposition de main. Tu es malade ou quoi? Tu es malade ou quoi? Bozo mwasi ndenge nini? Na makambo ya Nzambe, mpo na Jésus, na makambo ya Nzambe mwasi aza te, aza kuna na se. E mpo na Jésus Christ, mosali na ye akozwa marie te. Mpo na Jésus Christ, un pasteur faut azala seul. Que notala na Acte des Apôtres 28, les deux derniers versets. Les deux derniers versets, Acte des Apôtres 28, les deux derniers versets. Olie napesi bamosusu. Parce que la femme était prévisible. Oyo notie mosali na Nzambe, okuta bazobunda na mondimi. Mpo na kosukisa, ce n'est pas Adam qui a été séduit, c'est la femme qui, séduite, s'est rendue capable de transgression. 1 Timothée 2,14. Les femmes ont été considérées comme étant punies à cause de ces péchés. Genèse 3, 1 à 6. 1 Corinthiens 14, 34 à 35. Interdiction faite aux femmes d'enseigner et d'annoncer la parole dans l'assemblée ecclésiale. C'est une interdiction. C'est une interdiction. Oh, bato bakoma koya, oh, mwasi te, oh, c'est une église, elle, une épouse, ou bien nini, mais ekomaki épouse mokoni. Ekomaki épouse mokoni. Ekomi lelo te. Alors, lokola ekomaki épouse, lakisa biso mwasi oyo yo aza ko enseigner na kati église. Imposaka banini tout ça, alamuka na butu akina ko délivraka. Akina kufa na nzela. Lakisa biso. Alors, faux prophète Mbuku, Ezekias, ozwa kombo ya bato otie na nzoto na yo. Mbuku, nazomene yo, na corrigeaki yo mpona baanniversaire. Na baanniversaire tozalaka na baverset ya mibale na kati ya Bible. Et Jésus-Christ et les apôtres basalaka baanniversaire ya banaissance na bango te. Alors songo nakosaki, fale ozongoloba te, pasteur okosi, tala yango oyo. Ah, nakozongela yo. Ozoloba, ozokende obombana. Sala video oloba ke okosi. Okoluka ngo 4 mois, ozwa ngo te. Ya mibale, naye okwesa yo na oyo. Hein? Semaine ezoya, na osala lo mosusu. Olobaki tire d'âme eza diabolique, pasteur aza na droit ya kopesa mondimi prière te. Nayebi te soki yo ozoyeba pasteur aza nani, nayebi te. Nayebi te soki yo oza koyeba pasteur aza nani, nayebi te. Hein? Jésus-Christ à 3 reprises a dit à Paul, si tu m'aimes, paie mes brebis. Namoni okorige ka place moko nalobi yo, mes fidèles. Mais bima na vidéo, sala na vidéo, loba na corrige boye, osambwa. Ya na bakisi no sous lelo na bi mes fidèles. Pardon, na bakisi lelo na bi mes disciples. Na pesi soki mibale.